Abonné na biso tout ya Carrefour des Stars TV na émission bino tout bolela Showtime avec Jessica Wanga Siko Carré, la perle noire, la reine noire qui gagne. Là, je vois directement la patronne, Mimi Alemba, moi, Canada, Tongo, autrement dit maman sociale. Je vois aussi mon réalisateur Dave Tebra, Montréal, Montréal, Dave Tebra, mobala mwindu. Merci na bino tout boza branché na émission bino tout boleki bosepelaka. Nde tona ndeko na biso ya mwasi komona na Sarah Bilengi. Toloba na makambo oyo eza infidélité. Pourquoi infidélité? Tozala na kati ya sujet biso lelo, infidélité pourquoi? Bonjour madame Sarah. Bonjour madame Jessica. Yango de santé, c'est bon, hein? Mbola Nzambe, tobundabunda te. Vraiment. Madame Sarah, yebisa biso na infidélité ezalaka nini? Mama azosokipe bien te na papa oyo ndenge nini? Yebisa biso na toyebana. Mama Jessica, infidélité ezalaka donc mpona basa mabala, bamama ebele bakipa bapapa nde bien te. Donc vraiment basa mabala amoni to comme ça aboti atiki, donc moyen kipe mobali na ye eza te. Yango wana biso toyebisaka basa mabala, bana bakuta bolingo na bino, bakokabola bino te. Parce que nango namona bato wana mpenza, bato ebele babengaka nge malisi, babenganga, babebisanga bemibali basi nanga, mwasi nanga banda bota kipanga te na don na boye boye mpo bana. Yango wana bana bakokabola bolingo te. Mwasi meni faut fidèle ya mobali na mbeto na makambo nyonso, il faut kipa mobali neto. Kokipe mobali eza problème te. Moto mosusu omona aza aa na kindumba, aa na ndumba mo ya kindoki ekota ede na kati ya nzoto, mpo tomona ebe mama mosusu azalaki abotini bana mibale, misato, mitiki na ye soin na ye, aotia te. Mobali alinga mwa baoyemba yango ti yo vai na mwasi na ndako kaka manini, maputa maputa mpona melo mwa moke, ningisa mwa papa ti ntango mosusu mpe na nzela wana akendaki, yo omemaki ye na ndenge mwa boye, mosali ye mpena oyo na osala ye te po atikala na ndako. Mama, babi bafusu baza na kindumba oya. Kindoki na mibali mpe balingi infidélité makasi. Ya solo. Bon, bamibali oyo bosala bosala batriche basi na bango ya ndako, bamibali soko mpo basi na bango ya ndako mpona ndenge olobi maputa oza benda ntongo osukoli te, azaka na maputa suki tokobongisa te, bino batia bota yebi te. So siko mobali abimi libanda, amoni lokwa yobo ntango ndenge oza boye te, donc babi mwasi ya mwindu, ocomprendre nde ndenge oza. So soko mobali amoni ami mwasi loka madame Jessica osali akweya. Mosusu nalateli so bajibe yango wana mwasi ya ndako ya libala ere oza mobali onabi te ke mwasi aza ndako na libala, ere mosusu kochange kochange mobali bagu ndenge bachange bagu ya mosusu mwasi ya nsima boye, ya mosusu boye, omoni olati moloko mwa po mwasi nanga azala boye ndenge ataki komona ta bafilme mosusu libanda, bafilme mikolo baolate akuta film mosusu alati mwa culotte na ye, alati mwa sersi na ye, na jute. Mwasi nanga ya ndako asala est ce que omona bongo? Donc oyo okuta na mwasi na ndako, na mwasi na bajupe moko boye, surtout na chambre, mwasi na chambre mapesa trop, parce que mpona misala Nzambe atinda ngai, donc nga Nzambe Nzambe atinda nga mpona mokikapo yango. Donc sala baconseil kopesa kopesa mabala, mwasi na bana, donc noza mpena nini, surtout na chambre kolinga to atela esala esala yo bien moko. Donc bovandi mpena nini boye, mobali akota kuti? Nga sona na mobali. Bon, ni mutakala mpena kovandi mutakala. Mutakala, oza mutakala kaka. Donc mama sociale, mama sociale Mimi Alemba na ntongo na bina sia na ngai kati moko ayebi nayebikisaka bilenga mutakala na kati ya fomo nakodebilama te, naza petit na nini mobali. Donc mobali aza kwa mwa moke, parce que mpo mobali atondaka te, mobali kopesa bon mwa moke edole bombo nini, mobali faut changer bako a mosusu oza nini na chambre na mobali na obina na mobali, mobali ata abimi kai mwasi nanga asalanga bo aza toujours à l'aise, kopesa lelo nde bosani azwa mwana atie mwana so mobali asimbi boye kosimanga te na elembi ya eloko wana, balemba te, balemba yango. Oza mobali no mpe na ndako olemba ye point ok ezwa pa nani? Okozwa pa nani na mosu obinele mpenza ndenge babota motakala nde babota na esala mobali bien. Okuti kaka yo moko ovandi na chambre, akosi bandi obinela ye. Kasi mobali ovandi na mbeto te, mosu okimisi je to obinele te. Ebongo donc ochange bagout ndenge lomeli eboye ndenge donc mwasi mpe faut kamba bango parce que mpo mobali azala va pouvoir biso mobali azala lokola be yango yango lelo mama mibali bakokende triche parce que basi nango ndoko batya bango alaise te akutana na mwasi moko lokola mama jesika mwasi kitoko boye donc donc otia no alaise omona kochangeaka forme banini donc aza alaise. Yebisa biso ozala na biso clair na ba Carrefour, donc babone na biso ya Carrefour de Star ti ba comprendre que non, Sarah Bilengi aopesila olobi na biso mpena ko donc so mwasi mpena donc akuti neti na ngai Jessica boye, so nayebi na makambo, so nayebi na ngai, nayebi nango osala ete nakoka nango osiba ye te, naosala eloko te mo te kokima. Yebisa biso mpena kozala mpena mobali mpena kangama na yo osa ndeni to mpena mposo osipele so clair. Kozala na mobali eza te kopo mobali akangama na yo. Mobali mosusu mpo kozala te mpe osibebi te, malingo aoloba te. Mobali ozali na mbeto, otuna mobali: "Papa, oyokinga bien?" Mwanza wana babukana mpo parce que eloko ya liboso oyo Nzambe asala na mokili, Nzambe asala mokili ezaka kosibana. Yango asala yango mpe lisumu mpo ayebaka. Yango te, eza lisumu te. Eza lisumu na bato, lisumu ke na bato babali te. Bato babali yango normal. Te, eza bien, eza bien makasi. Yango lisumu te. Eza lisumu te. Ekomama na Bible na verset yatika eloko na ye bien Nzambe asalaki. Omona mosu abombela biso mpenza na bapoint na mpenza te. Donc yango wana kaka diable alingaki arevese yango, amoni mpe diable mpe arevesaki. Mwasi mosuku ozalaka mobali mwa mibali, mibali bazala mitema lokola, mibali bazala motema monene molindi lokola se oyeba te. Mobali ya bozala na ye ya bosisi ya bo boliani bambanga na mbeto to bango parce que tokimisa bango fato bango na lingaka parce que biso bakomi na buzoba, parce que mobali ya bosimana na ye na mbeto, otuna: "Papa, okima bien, olingaka na nsima baparti?" Mwasi senga mobali: "Papa, yo na nakosa kosibanga." Bafille ebele basengaka te, aoka soso mwasi oke akutuka na mama esika mwasi ya mwindu takataka ndoki ye bakozala bien moko. Tika, pardon, soso so mobali akutana wana, yo yo osenga ye: "Chéri, tokenda na kosana na belanga oyo." Camarade nanga Ertazola, mwasi atai ye, yesala jete. Toka Sharufa Mombele. Tika biso na elanga oyo, donc biso tosengaka na biso: "Chéri, tokende." Po eza na bafille mosusu basengaka te. Yango moni bafille yango ntango namona nga mona mibali mabe te, oyebango mpo namona mibali mabe te. Mwasi fo yeba mobali nanga linga mobali nanga, senga mwasi komisa mwasi na mobali mpe yakosiba biso lokwa nga. Telema makasi ko po oyokana te. Yakosiba mwasi na mbeto, omoninga combien de coups ekonga na 5 ma. Saka, tika obomanga ko. Nga 5. Ngalinga 5, natunaka toke bonga na 5, nga na mosa so mpena 5 pene ekoti 5 kuna, nayoka mpena mwa siku nde. Carré. Wana oyoki mpaneke na tondi. Sakata yo moko 5 ate motu mpe akosiba mpena 5 mpena wana eza koboma motu te, omelisa bankoro beni. Na makoro te. Normal mpena. Mai kaka. Eme esila pe te. Te, papa denga mosusu ya bosiba avant bokende chambre, pese moko bobeli mwa ya mai ameli, epesaka nzoto mo makasi. Mai banina baboma mama bamata kita eboma mobali lokola biso mama masana soki te tana baproduit mo toteka, baproduit mpona bafille baya nzoto mo ezonga, tosala yango mbala bakota azaka wana moko si bayelengi. Baproduit mosusu, baproduit ezaka travail. Baproduit travail te, baproduit mpona biso basi, mpona biso bafille bazala lokola mwasi. Yo mpe nasi kolemba, toyebisaka mokolemba. Tika boye. Oyebisaka ntango na telefone ese mwana alembaka te, asko ka YouTube bango tokosala biso ka. Okuta mpe na moto ebi keno moto atravaillaka mpena bien, mais moto so nakei na ye ayaka ata na mpasi, mais meke nde naokende mpe naokende kaka, naokende kaka mpo naolemba te. So elembi tanga mpe naolemba te. Voilà, ebongo masiko mosiko po tokutema misusu bamakata minene, biso bamakata mike, comprendre. So biso siko bafils, il faut te bana osala baproduit parce que mwana mobali ngami aki na voisin nalinga babenga mama bawa. Eloko minene yebi yango osalakisi mwa boye te yango osalakisi mokiso ozongisanga parce nalinga alingaka biloko ya minene naye siku na te siku na lobi na ndo osala siku mabe siku na siku na mabemba na biso bacongolais mpona yokaka bafi balobaka na tobanga bawara bawara nde baza bongo ebele bawara na banigéria eloko wana ezala bien nalinga oyo bakotanga bongo ekangi ngai ebebima te oyo siku nakoma mpe monene. Tika besaka azaka noki abi yalinga nde mobali azala monene po asepela nde nango alinga yango boye. Papa José Ndele mpasi aza na Paris, mon papa atala biloko oyo. Saka yebisa biso nano ke ovandi mpe arrive kena ovandi na mobali na oko na chambre, ntango osibana na ye, ntango osibana boye, banda donc banda yo donc yo ye averse, mais overse no. Ezalaka oza mpe mwasi mpe mobali averse, mwasi averse, tokonga mpena na versa te. Nango nayebisaka Nzambe, nakumisaka Nzambe yango po vraiment asalanga différent aversa te. Nga siko na versa nde siko na pasi soso nalingi te e na mobali oyo nalingaka ah te, mon amour, na verse, mais siko nabona ntango akongo nde mpo bozwa ye pardon. Siko esinga mobali nalinga mi na verse, mais oyo mpena alingi na ngai yo te, mpona osala te mpona verse te. Eza na bongo wana bolingo wana, bolingo eza makanisi lokola biso biso nyonso fi boza mobali mwa mpo olinga nete ata asiba okona kitoko te, oyeba okona kitoko te, surtout nga mpesaka biso mobali asiba ngana kitoko te, ngaka po mobali tala kaka kama ye nde maka. Donc à part ka ye mutu mosusu bien te. Te bayiba te, Facebook ekoma. Tala kaka, à part ka ye, soki ye nasanga nzako ata tokobanda lokwa alobi loko mikolo soki un mois totiaka lelo kuta kobengi nga na pene wana tozalaka totya na Jésus ye namoni omeli mpe. Naomeli makata. Oyo mpe na kolemba. Na kolemba menga nini, nalemba neti makolo nde kata ye te. Mobali nanga so bazala mibali na mokili, chance ka Nzambe asala ye moko, mais na ngai nayeba tongo siko te. Donc infidélité pene ekendaka mingi mpena ko na bato basalaka mibali na bango bien te, mpena mobali aoyiba libanda. Même ata na bacouple na basi bakanga mabala, mwana mwasi mwasi bandango bakotriche, alongaka un garçon moko po asiba ye kaka parce que mobali na ndako aosala ebele te. Eloko ya liboso, eloko ya liboso, eloko ya liboso ezala mbeto. Libala ya babalela biso, mobali abala mwasi kaka mpona mbeto. Basi so basa mabala, bafille lokola biso te, bandenge nini akosiba mobali? Mwasi mosusu soki ke mwasi okomisa mobali na suka te, akotouche, akokutana fi moko boye, akanga mino na ye na ye. Donc mwasi il faut kosala mobali trop trop, kosala mobali trop. Mwasi il faut oyeba ndenge osukola mai na se na biso, mabulu na biso. Mwasi oyebi mpe soki mwasi osukola, omisa baplate nyonso na biso wana ebele, bamai na biso wana esisa mpe, oyebi yango esisa yango. Nayebi te ke osukola te, osukola mais kotika mpe bamai po mai wana ekomisa, ezongisaka biso lisusu elengi makasi. Nayebi te ke osukola mais kosukolaka bien, me bamai wana esalaka. Kolongo nango nyonso te, kosuka boye nini, obimisi biloko tu ezalaka na kati wana, obimisi yango, totiki yango na kati. Okotunda ba Docteur Sans Frontière, Docteur Sans Frontière, docteur nano sans frontière, ndenge moto alandela so ya nzoto na nga mpe nango sukola trop biso. Ai, Sara Bilengi kosukola mingi kuna. Te Sara Bilengi. Ye moto apesanga te kaka na bona ntango ya docteur nango atala kaka. Donc place olanda azwama lien na ye, donc ye nde moto asalaka bon. Omona salaka moso mobali abeti yo première coup, deuxième coup avec ça na kati, oyoki mai ndenge ekomisa, ndenge ekoma lisusu kosiba, ekoma lisusu elengi makasi. Omakango te ezalaka bon. Soki mwasi mpe eza bongo, okokomisa baporte blanche wana, bamai na biso tobalinga, bamai na biso wana ya pembe wana eza na se na biso basi, soki obatela yango, ebatela. Tobatelaka libolo na biso. Mobali akosokaka toujours bien. Tokobimisa yango yango nyonso te. Esalaka mpe bien. Soki biso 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 bato bato na hôpital bamanzaka boye. Bimisi mwa deuxième, troisième, quatrième. Bayaki bafi mosusu bazalaka azwi prochette atie abandi kokula ozobe eza mabe. Eza mabe makasi. Osukoli na yo mais otiki mwa ndambo na kati. Elamba te mpo bafi bato bana kokola bana masusu mama azwi prochette mibaka sala boye na boye ya mabe. Nayebi te kosukola osukola mais banini wana esalaka mwasi mibali bakela mwasi ekomisaka toujours bien basi bayokaka ye nazomona kosiba kosiba mobali te nazo kosiba kosiba ebia bo mikanda pene ya lopango opeso lokola penanga pena marie mo bandesi bapena ko abosani afalobshir na osombela Paris na lopango adaka abosani abosani parce que amoni ndenge eleki mwasi kolinga te mobali asiba yo yo nde siba mobali mwana mobali asiba mwana asiba mobali nyonso pene lelo pene ndenge pene asala eza bele mpe nga nde mpona asala do yosalinga mpe tonga azosala asali te nga na olinga te na olesi nga olesi mama olesi na bo loka mwana olesi couche loka mwana bebe nga so couche na bano so mpo nga na olinga te ke osala nga na olinga nasala po esala bien makasi po te okevani ekute na mwana wana ate okoka te ozongi mais oraisonneka yango wana mobali po salasala bango trop nakidima na bakoza mikanda balopa mama na na carte bancaire yango yo ozozwa parce que aomona okomisa na lola aomona ange gardien mais nzambe nzambe ayebisa songaka wana wana asali su ebongo ndenge mobala boyo eza pasi. Akoka te parce que yango yango nanga mpe azalaka fidèle pa mobali so soki nango soki atriche na okoka te parce que nga te nasi ba mibali makasi. Sarah Bilenge azaka sombre. Merci beaucoup Sarah Bilenge. Tokomi aussi bien na suka émission na biso. Conseil eza kaka bango bazalaka infidèle na bamama bazalaka infidèle. Conseil eza kaka conseil nini eza kopesa bango bamama bazalaka na mibali ndenge nini mpo babima libanda te. Eza dédicace mpe. Bon, baconseil nazozaka bamama elanga yango totikela bapapa tan te kosibana na bapapa trop ezalaka bien comme ezala papa na suka bacaresse na papa, batendresse eza basi mosusu bacaresse eza basi mosusu eza basi mosusu oza mpena mai ya mibali amela akoka te ezala mungwa te namela yango makasi mama ezala mungwa te ezala bololo te okongo mwa elengi mo ekita bomekana bomona ezala bien makasi yango so elanga oyo soki osalasala yango trop donc bamama mabala tokende bacouple na biso vraiment ebandi na bongisa papa komisa papa na soki na po baquestion ezala bien so papa na basi même ata bafille bolanda biso donc kosalasala trop soki botiatia trop komisa mpe mwasi kitoko oyeba bebisaka mwasi. Bebisaka te komisaka kitoko esali mpe mwa nsima ata moko tia mpe ya nisi ezalaka. Si basala mpe na nsima. Nyonso basalaka. Biso eloko mo te bunga. Nyonso basala. Soki oza moto bolingo. Makasi nona ndumbu makasi basalasalanga nyonso ndo basalasalanga mpena nyonso mpena. Merci beaucoup. Nakoka te naza manque de mots à dire parce que Sarah abuki ngai makolo nakoki te la patrona makambo ozoluka. Ye moko akoka te. Merci na bino tout boza branché bozalaki branché boyimisami bolela Sarah moi dédicace esa bien na bato babranché balanda bato ya Carrefour de Star TV na baoyo ayebi. Bon, napesika tout bato bato ya chaîne Carrefour de Star. Carrefour de Star TV basabone Sara Bilongo moto mpena bolingo ye moto apesaka bino beleki na internet nabosani te mpo manies vi nanga de plique babi basabone mpo manies vi nanga de plique bientôt tobeta bafeaturing eza toujours ça donc tosabone kaka nabosani te ta kaka Hervé Kamana babi mise à jour babi ye nde makambo. Mama nana efie babine nzamba bamama sara bilengi yo ti bafana nga tout bosabone donc babi awa nde baconseil nde ya bien tala kaka bino mo bomonaka donc olobaloba mingi na te batro donc kolobaloba tre no mosala nde makambo na boza te bafille capable donc bacamarade nanga babi nde biso nde bafille capable partout baza na brazzaville na bosala bino te donc bosabone Merci, merci, merci beaucoup na Sarah Bilenge. Noki de apesi de mbote depuis kipomba nias movi ya tongo oyo yebi apesi mbote les, les vrais vrais les vrais vrais de Tade Kuluma ba gros bisous les fans tout hein ya tous les fans depuis kipomba nias toka na kati ya groupe depuis yo koti makambo pomba nde makambo napesi mbote ya bato tout Nicodème ya wenge yango wana ebi na file mon vie kaka nde tosololaki kaka nde mpe tosolola napesi mbote la patrona mimi alemba so nabwaki toseka osola te mama sociale montréal montréal dav tebra mama christine bwaya na liège mama asolaka bien bibiche mayamba de barcelone eh moto asala jessica bakoli biche mayamba de ape abi jessica après confinement oyo oh, jessica osepela jo bamenga bon anniversaire à toi charles funambik manaja chek elonga napesi bambote place ozali napesi chek elonga mbote lolita mastar lolita mbemba hmm. tata mwasi na ngai ya tanga eh? tata mwasi chéri lolita bobina Fayi bobina tout napesi bino mbote kinia bobina colette bobina risti bobina napesi bino tout bambote tonton bani eh, yango wana eh? Chardin Kiboka joueur ya makasi na mazembe aboya asali mokili na ye nga na Jessica wanga na ozala te balobaka nde baoloba Francis Matui na Australie mesana kosalasala nga bakole mpe salasala nga babie epesi ye bato tu balinga nga mbote bato tu balinga Jessica wanga napesi bino mbote mama bebe sombo je suis Khalifa grâce ya bisekwa bandeko na ngai ya kasi puiske eyenga mwasi ya pembe napesi bino bambote ngai nabwaki na nko napesi bino bambote sara jema mon vieux na lelo fort héritier watanabe abi jessica aza posa na osami miso mokili esepela napesi bato tu balingaka nga mbote na boma bangi ebele parce que misu baolela baodoka nga jessica mapesa bino douleur quant à moi je vous dis bye.